Bonjour. Mbote bandeko nanga. Nino bandeko ya ngai. Masolo toza kobeta. Lelo tozali le 14 novembre 2021. Voilà. Tozokende malembe tokoma 2022. Donc dans 40 quelques jours tokozala 2022. OK. Pona yo jeune lokolanga eza moment moko malamu pona yo ovanda obeta bila osalini bandambula ebandi okanisaki nini en tant que jeune na vie na yo moko nanu na famille na yo bacamarade na yo société na yo ekobosana te mpe mpona mboka en tant que jeune osalini effort nini osali innovation nini okoti na kati ya bajeune. Voilà. Tozobeta masolo lelo ya marche ya Lamuka FCC CalCC, donc protestant église catholique bango nyonso to bazalaki ensemble. Biso tokitaki na biso na terrain, tokitaki mpona kolandela kotala eloko nini eza koleka bisika wana. Lokola ezalaki prévu po ete bato nyonso balungwa bisika bazali, mais point de départ mpona biso bato tovandaka kota mwamba ezalaki tobanda na super lemba toleki kianza toye komi na ngaba yolo kapela ti tokobima na boulevard Sendwe boulevard. Après tokomi na spot de chute ezalaki Tata Raphaël otambolaki bien. Le temps tokomi na Sendwe eza na comportement moko nasepelaki nango ete en tant que Congolais, en tant que paisible citoyen congolais, nazalaki vraiment nesengo te. Nazalaki nesengo te kotala oyo nyonso ezalaki lokola comportement, surtout ya bajeune lokola nga bayaki marche wana non seulement mpona komanifeste, mpona kotalisa posa na bango oyo ezalaki non tolingi kadi moto tolingi ete, mais ezalaki moyibi bajeune moyibi jeune moyibi. Ce n'est pas normal, ce n'est pas bien. Tosepelaki te biso tozalaki na batelefone, mais ezalaki kutu na mwayi kutu te ya kotombola ta telefone okanga ta photo. Esalaki mpasi, ce n'est pas bien, esalaki mpasi vraiment. Mais nasepeli na eloko moko na marche wana, nasepelaki na eloko moko ezalaki sécurité ya ordre public. Donc ba agent ya ordre oyo tobengaka mingi ba policier. En tout cas c'était bon. Protection ya manifestation wana soki ebandaki kosala mabongo mikolo nyonso, en tout cas longonya mingi mpona général Kasongo oyo apesaki mitindo epa baagent na ye totambolaki bien sans problème. Mais tant tokomaki eloko mosusu nasepelaki nango te, tant tokomi na université ISES, voilà mpona bana kindi bayebi bisika yango bien. Tant tokomi na ISES ezalaki na mutuka moko ezalaki na photo ya chef de l'état na nsima bakomi Fachi Beto. Voilà. Tant oti mpo nazoleka, en tout cas non, ce n'est pas possible, ce n'est pas possible. Eloko wana monaki wana, en tout cas ce n'est pas bien. Mutuka wana ezalaki tellement détruit na ndenge moko kosakana te, bapanzaki mutuka wana. Donc chauffeur wana azalaki wana azokima azosala bango nyonso mpo akota ata na kati bisika oyo bapolisier bazalaki. En tout cas nazalaki vraiment ya kosepela te, nazalaki ya kosepela te. Ntango bapolisier baye eloko wana nasepelaki nango lisusu, ntango bapolisier baye place wana bameki kotia mwa
moi ordre place wana ezalaki na policier moko sikoyo aye na bandenge moko boye azwi masasi abeti lisasi moko likolo nalobi lisasi moko likolo ntango abeti yango en tout cas non bango moko kaka bato basalaka na bango mosala bapolisier lokola baye bakangi ye sur place natalisaki bino na bilili moko ezalaki wana kaka na kati ya chaîne na biso so bokoti wana bokomona yango bakangi policier wana bavandisi ye na se kaka liboso ya porte ya ISS bato bana kini bayebi bisika yango bien liboso ya ISS wana bavandisi wana balongoli teni balongoli sapato babotoli munduki en tout cas esalaki ngai plaisir makasi nasepelaki makasi wana ezalaki mwa point de vue oyo namekaki mwa constant moko nasalaki ya moke mais eloko moko natalaki lisusu wana ondire population ezalaki ebele te ouais population en tout cas ezalaki mpena ebele te ndenge totambolaki l'autre fois na marche kaka ya mpona makambo ya kadima oyo totambolaki lisusu wana na fayulu na mozutu ensemble oyo tobandaki na kianza ti po de chute ezalaki premier ri mais population wana namekaki kotambola namonaki yango vraiment te nayebi te population baza dessus nayebi te population babangaki peut-être mbula donc na koluka nanu kolokana na information mpo nayeba empêchement nini ekotaki pour que population bazala ebele vraiment te na nzela voilà eloko mosusu nakobeta lisolo awa eza lisolo ya absence totale ya Martin Fayulu na Adolphe Muzitu en tant que Congolais amekaki koraisonner mingi mpona nini Martin Fayulu moto asalaki appel ya baforce politique nyonso to baya basangana basala liboke bacombattre dictature fasciste mais kotala na nzela ye moko aza te nakomprenaki te mpona nini ye moko aye te Adolphe Muzitu mpe azalaki te mais Richard Mungomba azalaki wana namonaki secrétaire général aussi ya XID voilà Devos Kitoko mpe azalaki wana namonaki ancien premier ministre Bruno Tshibala azalaki wana namonaki Neimi Moulanya comme ça namonaki susu wana namonaki la plupart ya bato namonaki wana la plupart ezalaki bato ya FCC eloko nini ezobatama wana azo comprendre zolekelanga bino moko bomeka mpe korefléchir soki borefléchir bokomela biso kaka ana na bacommentaire wana bosala wana kofinga nde te mafinga nde tozosupporte yango te ntango ozangi maloba vanda esomoni koza na maloba meka kopesa biso mwa mpona na absence totale ya Martin Fayulu pendaki ye nde moto asalaki le 19 kobosana te le 9 parce que ye nde motu asalaki appel après l'église catholique ainsi que l'église protestante baye ko renouveler appel le 20 mais moto abandaki eza Martin Fayulu mpe na appel oyo asalaki wana bato batalaki video wana bamonaki ke Adolphe Muzitu azalaki wana te nayebi te eloko nini ezobatama wana absence ya Martin Fayulu elekelinga mais namoni la population la plupart des personnes oyo bazalaki wana bazalaki kaka bato ya FCC voilà na kati ya émission nde tokobeta sur lisolo ya marche wana ndenge esalamaki mais namonaki protection moko ya bien ezalaki epa bapolicier gouverneur en tout cas félicitation ndenge bapolicier batambolaki ndenge peuple batambolaki bato nyonso batambolaki vraiment bien voilà ce qu'on cherchait ça fait longtemps voilà ce qu'on cherchait banda kala parce que na ntango ya kala ça pouvait être au moins compliqué soki tomonaki bamakambo elekaki mwa kala et se répéter lisusu voilà là ça pouvait nous compliquer encore mais lelo namoni état de droit wana démocratie wana bato bazotambola très calmement donc message moko VIP oyo eloba vie na ngai Medar Kankolongo
Medal Kankolongo. Nazoluka yo. Bato baotala vidéo oyo boyebisa Medal Kankolongo nazoluka il faut na mona vena nga loba tokoma omona ba message moko ba marche moko ya VIP donc ozo tambola na message na marche ozo mela ma jinao ma gâteau déjà pembeni mboka oyo zambe na ngai ozo tambola ozo mela ma gâteau na yo oza l'aise eza lisusu teke no soki boke marche bokenda na baboutique bokosomba ba mayonnaise ba manteka te ya mbala oyo soki marche zambe na ngai soki marche il faut luka moi gâteau na yo osobi moi jus na yo bon ok marche po yebi ke mpona kote bozokende ekozala calme ndenge totambolaki lisusu na marche oyo kaka ya lamuka kaka totambolaki toketi point de chute ezalaki na première héritage tokomi wana président Martin Fayulu abandi oloba en tout cas na remercier basoda na mosala basili kosala en tout cas merci il faut vraiment bosalaka boye so basoda bazosala boye atako bazozwa salaire ya moke toyebi te eza nini elekaka wana po soda nsima mbo moke tokobeta lisolo ya basoda mokolo mosusu mais en tout cas protection marche ezalaki vraiment bien en tout cas bien en tout cas tosepelaki mingi sikoyo tokota sikoyo na mozindo ya marche wana mpona bao bayebi te biti ya marche wana eza mpona kobloke nzela na kadima aleka te bandeko na ngai dans cette émission oyo eloba ndeko eleza nde tokobeta lisolo wana eloko nini ezoleka wana tosali marche contre dictature tosali marche mpo ete kadima aleka te mpe na moment tozoloba kadima azali entériné ordonnance ne ezalaki da promulguée par le chef de l'état nde tozoloba boye mpe kadima mpe abandi déjà mosala boyebisanga nanu pompe bakopesanga nanu mwai te mponga moko nazokoka te nazocomprendre yango mpe te sikoyo ekosalema ndenge nini chef de l'état akoretire lisusu ordonnance na ye bakobandela lisusu processus to nde nini place wana nde nazocomprendre te soki bino bokozala mosusu na mayele bomeka kokomela biso na kati ya chaîne na biso na bacommentaire wana bokomela biso kopesa biso mpe mwa ide ekoleka nde nini biso tokoki kotambola mpo kadima abanda mosala te mpo asala te mpona kobare nzela sikoyo kadima déjà abandaki déjà mosala basali remise reprise na Corneille Nangaa déjà makambo nyonso to eza na nzela donc place wana nde nazocomprendre te ekoleka ndenge nini place wana nde donc ezolekelanga nanu mais biso tozalaki na nzela bobosana mpe te na match ya le 16 mpona biso bato totambolaki mpo ngai azalaki mpe wana na accompagnaki ndeko Fayulu tobandaki kaka na 15 wana ti na première heure match wana tosalaki yango le 16 samedi le 16 kaka wana samedi wana nde le même jour oyo kadima azalaki entériné na assemblée nationale mboka oyo nazocomprendre te sikoyo toloba nini ke Fayulu ayebaki déjà ke kadima baza koentérine ye to ayebaki te po mutu lokola Martin Fayulu nandimi te ke ye akoki kozanga pena information wana nandimi te mais biso toza na kati ya do tozotambola mais kuna déjà na assemblée nationale makambo ezoleka na regretaki mingi jour wana ta mosusu soki nakufaki mpo natambolaki po ete kadima aleka te mais kadima alekaki azongi nanu nsima tozotalela kaka tozocomprendre te ezoleka nini eloko nini ezoleka wana estce Fayulu aza informé na oyo eza koleka nayebi te na ngambu ya bandeko na biso ya Union Sacrée mpona bango déjà tout marche bien mpona bango wana mpona bango bato baza na institution ya république pour en tout cas likambo ya mabe eza te nyonso ezotambola bien mpona bango nyonso ezotambola bien soki na makambo ya ram mpona bango mais
namoni balongoli barama on a ba téléphone amike mais na bituni ka question pourquoi les aka mutuna na tuni ka question est-ce que na donc na mboka oyo ya biso ou bien na momo tozali lelo na kilelo oyo est-ce que ba téléphone ya deuxième génération est-ce que ça la kalisusu ba téléphone non ezaka mutuna na tuni na ngaka na fi na pe mututé ezaka mutuna est-ce que ba téléphone il y a deuxième génération est-ce que ça la kalisusu ce que j'ai dit na limité de ceux allés sur 100% et cause à la 2 ou 3%. La plupart bazo ça la ba téléphone Android mais au ballon la RAM na ba téléphone amike na éviter les amis na côté ya bande ko na biso ya nyo sacré pona bango makambo chose tambola bien kadima leki na va normal wana pona bango parce que ana ko beta lisolongo na dévolé na o etali bande ko biso ya nyo sacré na bandeko na biso ya lamuka ensemble na catholique na protestant pona bandeko ya nyo sacré kadima tamboli na ndenge elongo bani donc il est vraiment leki na ba étape nyos correct côté ya catholique protestant pona bango donc kadima donc eza passage en force donc eza déjà main noire eza na katiwana dinga ba lekisi en tout cas bande ko abiso ya lamuka ba sepelité pe bazo ndimate pe bazo reconnaître été donc bureau on a tout ensemble il y a seni lamuka bazo reconnaître en côté parce que kuna et pas bande ko abiso ya nyo sacré bazo reconnaître en eza nini zo le kawana eza nini lamuka zo bunda poka di malungwa kuna bande ko abiso ya nyo sacré bazo bunda pona élection ya 2023 pona bande ko abiso ya lamuka bazo loba nini élection ya 2023 et salima te lokola kadima le qui sait que ils a tricherie déjà ils a autorisé parce que pas bande ko abiso la muka ya nyo sagare bababi kadima ndinga zana aza expert ayebi musala na monde boy donc ye a contraire bangote